Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Check Check mama ya Siba Mutombo. Balandi ya Congo Check Check TV, napesi bino mbote bipai nyonso bozwami. Mbote euti na cœur sensible. Napesi lisusu mon boss na ngai Sibu Mutombo. Zwa mbote euti na cœur sensible. Yo na bana na yo na libota no mobimba bozwa mpenza mitano na bino yango oyo. Nake na Autriche na ville ya Vienne kopesa Sami Munda Mukulu. Papa zwa mbote euti na cœur sensible. Nazongi na Angleterre kopesa ma mama chérie Jeanne Bajoko, ye nde makambo eza ba mama oyo basololaka bien na kati ya ville ya Angleterre. Kaka kuna na Angleterre, mama chérie na ngai Ambetine, zwa mitano euti na cœur sensible. Bino nde makambo. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, cœur sensible aye liboso na bino. Ntango nyonso nalobaka bolingela nga kaka ndenge bozomona ba geste oyo, ndenge kaka naza awa, ndenge kaka wana boyebeli ngai. Me na ngonga oyo mboka bapaya mpe eza mabe bandeko, boyebi ntina nini nazolobela boye? Tokomi pokwa makasi na libanda kuna, ba voisin bakoki koyoka. Soki ezalaki na Congo mbele nazoganga, mais eza trop tard te. Bandeko na ye na pokwa lelo esali pasi pe mawa komona tata mokolo na ke direct po ba biloko ya boye eza bizarre. Komona tata mokolo soi-disant papa ya Frank Stemay, soi-disant. Bandeko, ngai cœur sensible ezala papa Sibu Mutombo, ezala kuta ata Georges Djunga. Tango mwana na biso, mwana na bango asali likambo moko boye na réseaux sociaux oyo etali ke motakala, bandeko, ndenge nayebeli bosi Sibu Mutombo akobombana ata 20 ans bomonaki lisusu te. Ngai kutu nakobombana na kelibela ndenge moko na Georges Djunga akobunga ata 50 ans bomonaki lisusu te. Mpo na nini? Eza likambo ya soni. Mais eza na batata mosusu bakamata mpenza soni ya bomoto, babwaka yango, bakamata mpenza kibomoto ya bopapa, basabola yango. Bandeko, papa ya Frank Stemay soi-disant avandi na France, nayoki kaka coup de fil, natie pa boye mpo nakota na kati ya église, nazalaki na bana, nayambi telefone, allo, bokoyoka ndenge abandaki koloba wana. Ye alobi soki tomonaki Frank Stemay akendaki epai ya nganga kisi. Mpo na nini tolobaka biloko ya boye? Mpo na nini bopesaka toli te? Nga nayebi papa. Esali mpasi bandeko, bolanda nanu audio ya tata oyo ya Frank Stemay oyo afandi na France na éducation oyo apesi mwana na ye, bolanda. Oui, bonjour. Oui, bonjour. Excusez-moi, madame, nazotala eloko moko ya YouTube na ya yo sur Mboma na Stemay. Yo oza na même corporation na bango, non? Oza chroniqueuse, c'est ça? Oui, cœur sensible, oui, chroniqueuse. Oui, mais ntango bozolobela quand même bolukaka botia positivité, bopositive makambo, bokotiaka toujours négatif te. Ngai nazobenga yo, ngai moto nazobenga yo, nazali papa ya Frank Stemay. Donc faut pas dire akoli, mwana ngo akoli na pauvreté te. Quand même, faut pas bolobaka babiloko mosusu oyo eza na nini te. Soki asalaki bétise, eza bétise, conseiller ye, mokoluka te kocommenter bandotia biloko ya bakisi. Ye monaki mpe azalaki nazwa kisi te. Faut bopansaka so olobi makambo olobi. Soki chroniqueuse no, nayebi te. Soki yo patron ya site wana, quand même corriger bato na yo ntango bazolobaka makambo sur Frank Temai na Papi Mboma. Baza boza baconfrère, donc faut bozalaka même na maloba moko ekosala baminga mpasi te. Pourquoi koridiculiser? Wana oyo otali video ya Poto to ya Congo ya Kinshasa? Natali ya Poto. Donc ntango bozoloba, faut pas koridiculiser. Ngai naza siko, ngai na papa ya Frank. Étant papa, étant moboti, yo oza moboti, soki oza moboti, nayebi te, mais soki oza moboti, osala malamu te. Olinga te balobela mwana no na sens wana, c'est pas bon. Ngai nazalaka na Poto mpe frère aza na bandeko naye na Poto, aza na baye, aza na baleki na Poto, aza na banoko na Poto, aza na batantine na Poto. Ntango ozoloba, faut boloba asalaki faute, c'est vrai, mais lingo conseiller, mais koluka teke mpo bosala base na bino. Il faut bolobela na sens bozolobela wana. Vraiment na déplorer site na bino na bilo maloba ya ndenge wana, mpo boza na preuve take nazwa kisi. Bamilio nini aza nango? Soki azwa kisi, milio nini aza nango kuna na Kinshasa? Problème ezali boye: yo ozoloba kaka mpona mwana na yo, ozwi part ya mwana na yo. Problème ezali boye: ntango bazoloba ke mitakala na réseau sociaux, papa, yo ozali bantu, oza Congolais, j'espère, puisque lingala elobama tous les trois pays. Nayebi te so oza ekolo nini, mais na ntango oza Congolais, bato tozolobela mitakala, tozoloba ke cause ekomi ya mitakala ebele na réseau sociaux, bakisi. Balobi te ke mwana na yo, balobi bato oyo bato bazokende kosimba nde yango wana, puisque eza trop, c'est trop. Mama, nayokaka lingala, nayokaka kikongo, nayokaka swahili, nayokaka chiluba, nalobaka mwa moke kibembe. Donc nayebi balangue na biso Kinshasa, nalobaka français, nalobaka anglais. Donc mpo nga nalingi naloba na yo étant patron ya site. Alors soki bolingi oloba eloko, il faut ozala na bapreuve moko vraiment oyo ezali preuve ya koloba ke azalaki moto basali eloko motakala po azosimbi kisi boye na boye. Soki ozala na preuve nango, omoko oza na preuve yango te, bokokoloba te. Yo soki okokopesa ye conseil na kosepela. Po ezala sikoyo, ngai ndenge nalobi, ocomprendre nga te. Yango papa, ozocontinue kaka koloba. Ngai nalobi Nakoyoka yango lisusu très bien, nakoyoka yango lisusu très bien. Ngai nalobi, ntango tozolobela makambo ya mitakala, tozosangisa en général, puisque ekomi trop que trop na badéputé, bato tu omona mutu mitakala. Yango nango mingimingi ezozala bazokende kozwa bakisi ne yango, omona bongo po normal. Eloko nalingi, nalingi peut-être oseki message na nga te. Eza bien olobela yango, mais porter conseil, porter conseil na sujet wana, c'est en ce sens là nazolobela. Oui, ça va toi. Donc faut porter conseil. Yo ezali sujet, oélaborer sujet na yo, mais il faut porter conseil na sujet wana. Moto azoyoka yango akosaisir nini, akocapter eloko nini? Sikoyo na kati ya sujet yango, conseil eza te. Yo obendi kaka eloko kaka, balobi kaka kisi ndeya na kati, baconseil eza na kati. Balobi tokotia boye sans na ntango yo obali mwasi na yo, fanda kimia, tala siko ndenge osangwe amemi. Amemi. Osalaki investigation ya sujet wana? Olekama Frank Semai ebima depuis nanu kuta bali te, ebima depuis nanu kuta bali te. Na kati ya sujet wana, nayokaki yango bien, moto azoloba ti ezala ebima na l'an 2020, mais eza kaka bakongole, papa na yebi. S'il vous plaît, madame. Madame. Bandeko, moko na mosusu alandi. Audio oyo neti ngai cœur sensible ekulusu nini oyo ngai namemi masumu nini oyo ngai nasali na peuple congolais mabe nini oyo ngai nasali boyebisa ngai neti ngai cœur sensible soit site ya congo check check ou bien papa siv mutombo lisumu nini oyo amemi mpo ye kaka azwaki cœur sensible aye kolobela makambo ya Frank Stemay oyo atia cri ya kiyangantele cri ya kiyangantele ayebi yango malamu te na monoko ya mboka na ngai na ki na, na kuna epa na, na biso na bakongo kiyangantele ezali moto oyo azanga bomoto azotambola kaka ndenge wana yengele yengele kiyangantele nde yango wana mpe motakalani na réseau sociaux eza na ndenge ya kiyangantele bakombo tomipesaka elandaka ti neti ngai cœur sensible elandi mpena ndenge nkombo na ngai ezali mpo nasepelaka mpenza makambo ya mabe te nalobi te ke naza mosantu toza na kati ya mokili ya masumu me ngai nalingaka bolamu eleka mabe na ebele papa oyo azwi audace ya kobenga ngai ya koloba ke eske boza na preuve ya kisi oyo Frank Stemay akendeki kozwa. Nga nayebisi papa oyo nabi papa landa nanu video ya mwana no malamu papa moboti mpo ndenge aza na ngai na ye ekart eza molai akoki mpe kozwa nga mwana na ye nayebisi papa nalobi bon lokola yo okoteli mwana na yo désolé papa Mais kotala na video wana papa landa ngo très bien. Cœur sensible a condamné te ke alobi te ke Frank Stemay akendaki epai ya nganga kisi kozwa kisi mpo aza na mutakala. Ezali boye balandi ya Congo check check. Ba video nyonso oyo ezotambola ya mitakala na réseaux sociaux tozolobela boye. Par exemple eza ba kisi na bango te bazokende kozwa na banganga kisi nde yango wana bazoya kosopa ba mitakala na réseaux sociaux eza question oyo batiaka boye point d'interrogation puisque mayele na biso ya bomoto mayele na biso ya bacongolais ezosila tozoyeba te likambo oyo ebandi ya mitakala boye kesukela ndenge nini ezali question tozopose mais papa oyo na france azwi audace mais papa oza na soni te oza ekolo nini d'abord nakofuye vino mobimba papa oye koluka makambo nake ya sensible nafandaki na nga nga nazalaka impoli na bato te papa oza d'abord ekolo nini eh? sake yo nde motu mpo balobi ke mwana niawa azali niawa yo fo ezala mpo moto atalano eza quelque part mpo kokamwa koya kobenga nga kodefendre likambo ya moto akala me papa eloko nayebi biso ya malamu kende na baron de paris kende komikomisa kuna ozala avocat ya bato ya mitakala ekezala bien papa oyoki ngai lobi soki oyoki video oyo pota mbangu kende na baron de paris puiske na ntango yo omikomisi te moyen osalaka avocat no malamu ekezala te bakotuna mikanda kende komikomisa papa banda kodefendre mitakala nyonso oyo ezodefile na réseau sociaux eza bino batata boye bozalaka na injustice na bana bato donc yo omoni kaka mabe ya cœur sensible ndenge nalobeli makambo ya mitakala ozo defendre mwana na yo papa oza na soni te epuis oza mpe na pidere te na place na yo papa soki eza papa oyo ya ngai neti mutakala ya ngai cœur sensible eza na réseaux sociaux papa oyo ya ngai cœur sensible akofanda ata 50 ans amibimisa kutu te ke nga naza mwana na ye yo oza papa ya modele nini naboyi komanke yo mpo na mankaka te eza genre na ngai te mais yo moko omidimine fo kozalaka meme na sagesse estce eloko oyo mwana asali eza malamu yo nde olingi kutu obenga mwana na yo opameli ye sikoyo nini oyo olobi na mwana na yo soki oyebaka te mpo moto akoma avocat nasi natali so place kende komikomisa kuna na barreau de paris ozala na papier. ya kiavocat, banda kodefendre mitakala nyonso. Peut-être faut banda kodefendre mutakala ya mwasa pasteur ya Strasbourg. Soko osilisi wana okoki kodefendre ya député oyo epanzanaki, peut-être yo mpe bakoki kotia yo na place moko kuna na mboka. Soki osilisi oke okodefendre oyo ya Papi Mboma, wana nde ezali sukisa mitakala. Mais eza mutakala na ye te, eza ndenge bamanipule bavimbisi yango. Après ça oyo kosukisa na oyo ya mwana na yo, lokola olingi ye mingi, asali eloko moko ya bien, apesi publicité na mokili. Mais papa oyo na comprendre yo te mpenza, oza na courage ya bana bude, mpo mwana bude akonaka lopango te. Bana bude bakotaka veni nyonso, balopango nyonso, bakomine nyonso. Ndenge yo okokota na Congo tchèque, oza na courage na kolandela oyo papa na koyeba ekolo nini oyo ozali, puisque eza na bikolo mosusu na Congo. Naboyi polémique, baza bata soni te, bakamata soni batia mopanzi, bakamata eloko babengi pudeur kati na bango ezalaka te. Kipudeur nyonso elongwa na nzoto, atia pembeni. Bajara bapapa oyo, papa sala ngele, koluka te bato bapesako respect, bazorespecte yo, omisilisa no valeur. Oza kutu papa oyo ozali ke okoki kutu komimonisa te na miso ya bato. Biso na monoko ya mboka na biso, mama na ngai abandaki koloba likambo wana wuta nazalaki mwana moke. Abandaki koloba soki mwana ateli suki, fo bapamela mokonzi ya mboka. Papa boniko otianga mal à l'aise na mosala na ngai nazosala na Congo Check Check. Eza na bamama mosusu awuti mosala, afuye boye na Check Check, babwaki nini, atala masolo ezowuta na Congo. Bana na biso baza kuna mabela, bakoko bazosala mosala na bango kitoko, masolo ya bien oyo mpenza ezowuta na bakamarade na bango, oyo mpenza bato babengi bango swati cœur sensible a na poto, puisque seule chaîne oyo ezocartonne ezali Congo Check Check. Sikoyo yo papa oyo ozoloba ke to verifie nanu soki epai wapi yakendaki kozwa kisi, papa okamusinga ndoki. D'abord azalaka na bilamba, ndoki azalaka na bilamba te. Mutakala ezolakisa signe moko ya diabolo. Ntango bamama tokendaka na hôpital, oke kobota bebe, ntango bebe azobima kaka boye, mutakala ya bebe eza kuta na soni te. Bokoki kotanda bebe na réseau sociaux, bebe alali na ye wana, ezala ya mwasi, ezala ya mobali. Bebe oyo abandi kobima nzoto te, oyo aba 6 mois te, naloba bebe awuti kobima wana, mpo bebe ya 6 mois ya mwasi soki aza nzoto minene, mpo kosala attention, eza scandale. Nazoba bebe ya 6 mois te. Mama na ngai Jeanne, omisekelaka na yo. Nazoloba bebe oyo awuti kobima poi, me namonaka ntango bebe abimi poi, baninganga barapitaka, balingi elamba bongo. Sikoyo bolumbu ya mwana na yo ya soni, ya salite, ya nkele, et puis basali ye mpe nko. Papa Ceci, bolumbu ya mwana omonaka oka na age ya 10 ans na 6 ans, ndenge evimbaki wana, papa, eza bolumbu na ye te, basali ye nko. Fo kosala ngele, papa. Ntango yo ozwi mokano ke obenga cœur sensible, ngambo na akota nga na église, okobetisa nga libako monene, ngai ekulusu nini onga namemi mwana no basali ye nko. Tala bolumbu ya mwana na yo ekiti boye eti kota mabolongo, okanisa ndenge namonaka nani bolumbu ya nzoko. Sikoyo papa, place oyo ozali wana, okomi yoka ata soni te. En tout cas courage ya papa oyo ekamusi ngai. Franchement papa, okamusi ngai. Na mboka na biso Kongo, nana namona papa mondele boye te. D'abord un, oza ekolo nini? Oza mpe moto ya mboka nini? Mpo obengaki ngai, ozoloba lingala, mais lingala ekoma kolobama partout. Okoki mpo kozala Cameroun te, papa. Mais eloko nayebisa yo, soit disant yo papa oyo ya France Temai na France, papa sala ndele. Ngai nalingaka moto aderangeaka bomoi na ngai te. Mpo mabe oyo ngai nasali namoni yango te. Ngai naza koéduquer masse et puis nazobunda mingi na makambo oyo ya mitakala. Ezozala na ngai plaisir te naleka kaka liboso ya télévision, motakala ya kingandi ya ndeko boye, ezosala pasi pasi pasi. Bokanisa te ke biso tozosepela bamitakala eyaka kaka, eyaka kaka, tosalaka baémission, tozwaka bavues. Ça n'a rien à voir. Tozopiolola, tozoganga butu moi, makambo oyo es'arrêter. Tozoyoka soni na mikolo mosusu. Réseau social eza kaka moko. Mitakala ya bato ya Côte d'Ivoire eza wapi? Wapi mitakala ya Bacamerounais? Wapi mitakala ata ya baalima te? Bomoni mpenza mundele moko alima mpenza boye, donc ye wana ezodiembela. Basalaka peut-être na concours na bango, eza na pays moko boye, bazalaka mitakala na mitakala, mais wana eza ndenge na bango. Mais kaka boye, kaka normal, kaka boye, donc ce n'est pas possible. Sikoyo papa, sala attention. Naza na photo na yo, naza na adresse na yo. Eloko kaka etikali, nayeba ekolo na yo. Nakoyeba. Naza na bafoto, naza na adresse na yo, naza na place oyo ofai na Paris. Mbala nsima papa, soki obengi so cœur sensible, faut ezala bato ya réseau sociaux bakozwa nga. Comment je peux dire, faut ezala bato nyonso balandaka cœur sensible bakomonelanga lolenge mpenza bamonelaka ngai te mpo na kofâcher mabe. Papa, komeka lisusu te. Sala attention, sala attention. Mwana na yo asimbaka lisango lokola ndenge cœur sensible asimbi lisango. Yebisa mwana na yo abenga Congo Check Check. Yo moko mpe, mokolo yo komeka kaka kobenga cœur sensible, o omeki kobenga Sibu Mutombo, papa, mokolo yango tokende kosukela soki na tribunal ya balima, soki na Paris, soki na Congo, ekezala leo njo leo, papa. Et puis nazomona neti kozoyeba badroit te. Tribunal nini oyo okomema ngai bakosambisa nga? Eza nulle part. Boyebaka te nkombo ya moto ekoki kozala Nzuzi, Nzuzi Landu Chantal. Na ntango ngai natangi Chantal Apanga, okoki komema ngai na batribunal nyonso ya mokili mobimba, epai bakosambisa biso eza te. Mais soki nalobi ke Nzuzi Landu Chantal, wana bakoki kokanga nga. Mais ye Frank Stemai, bokomema nga na tribunal nini na yo papa oyo obengi? Papa, sala ngele. Oyebi ke ozopesa nga kanda moko, nayebi te soki nadefaki impolitesse na chroniqueuse nini. Zela nano, chroniqueuse nini azalaka impoli nabenga ye adefisangaki impolitesse? Naluka nano epai ya bana mibali, nani epai ya bana basi. Papa, mokolo oyo kobenga, nakoluka chroniqueuse moko ya mobali, nakodefaki impolitesse epai na ye, nakodefa kaka mpo na yo. Nsima nango nde nazongisi, nde okomona nde okosambwa lokola mbongo ya kala. Eza papa oyo ayokisi bakongole soni. Ozobenga cœur sensible mpona motakala ya mwana na yo eza na réseau sociaux oyo balobeli. Ifale kutu obatama pendant 50 ans, bayebi yo te, omikoteli na sa mabele ya kuku pia. Nasuki awa, check. Kongo Check Check TV ya Siba Mutombo. Kongo Check Check TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Kongo Check Check, mama ya Siba Mutombo.